Bonjour Bandeko. Boya tozali ko kolamba biloko na biso bokota lelo tozali na oyo tozali na ngoya kolamba tozali na batrip na biso ya bonsoir maman Patmos, merci beaucoup pour ta présence. Lelo tozo lamba biloko akati ya ntaba na ozei na biso tozali kolamba ensemble. Yango wana bozali komona bokota bokota tolamba na biso bokota bokota tolamba biloko na biso tozali na yango lelo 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 lelo. Bokota, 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 bokota. Bokota, bokota, tozali kolamba lelo. Ensemble na bino. Ndenge bozali komona. Tozali kobongisa elubu na biso. Maman Moseka, bonsoir. Merci beaucoup pour la présence na yo. Tozali kolamba biloko na biso ya kati ya ntaba. Ndenge bomoni na sina sokola ki yango na sangisaka ba trip ya ntaba na chemwa musuni ya ntaba muke jigo ya ntaba muke na chena kati parce que yango ezali te ke ezali na ba intestin ndenge tolinga ka na ndenge ya biso. Yango a bate kaka bintestin wana te, donc ezaka ka yango na ba parti ya busu na che un tout petit peu ya foie ya tabape, donc na mélanger yango ensemble, eza déjà lavé, na sokoli yango biloko nyonso te eza ya kosokwama, denge bozo mona, donc eza nango recette moko simple, eza li recette ya compliqué te. Yango wana bozali komona, donc dans 2 minutes nazali kobanda comme ça to tia ba épice na biso na kati ya mabumu na biso ya ntaba na un peu de jugo un peu de foie yango na sangisaka bongo na nga kolamba yango moko te. C'est ça, donc siko awa tozali na nini na biso na oze na nzungu ndenge bozo mona. Eza ngai ngai, o ngai na lamba alkola ngai ngai. Donc na sombaka o ya ba boîte. Na sombaka ngai ngai ya makasa penzate parce que na sepelaka ngote na sepelaka na oyo na ba boîte ya ngonde na monaka malam ngai ngai pona nga. Donc na zola xabino marque na sombaka yango oyo de bozo mona. Na sombaka marque oyo yango nde na sombaka yango nde na utilisaka na zolamba lokola ngai ngai nanga. Donc yango nde tozolamba lelo na mabumu na biso ya ntaba o na sangisi na un petit un peu de morceau ya jugo ya ntaba na un peu ya foie ya ntaba juste pour couper sa saveur pona ke ezala malamu omoni e pa na biso tozwaka tripwana tokati mwa ndambo ya musuni to tie na kati to tie mwa fwa sima na ngo tolingi yango ensemble mais lelo tozali
moyen à colinge ça te parce que tous en a bas intestin on a bas linge la cana yangoté donc yango là ma bumanta banabiso tous au lamba yango kaka na le linge au bozali komona. Sikoyo na kati ya tabana biso tozali kotia eloko liboso tozali kozala na muscat noix de muscat yangoyo muscat na biso yangoyo bozali komona yango nde tozali kobanda na yango yango na tie na kati ya mabumu nanga ya ntaba awa nazali lisusu na poudre d'ail. Nazo tia ngai na mesure katé na ebi quantité ni na nango besoin o tia poudre d'ail na yo c'est l'équivalent de 2 cuillères à thé o tia c'est tout simana yango na tia ka poudre d'oignon yango o na tia poudre d'oignon na baki si muke mingi te parce que ensemble ekokoma ba épices ebelé. Donc, na tche poudre d'oignon, ne yon bozo mona, poudre d'oignon, na tche nakati. Nakati ya mabou mnanga, na tche akape tomate, me na tche akape tomate mingite. Tolingakate ke eza na tomate ebele, tomate mouke, car c'est l'équivalent ya deux tomates broyées. Donc, na zui tomate ka mi balé, oyo na broye, yangonde na zo tche nakati ya biloko nanga. Eza mingi, teza tomate kaka ya mouke. Juste pour colorer la sauce. Yangonde na tche. Soki boza na commentaire, bobaki si. Soki boza li na option, yako propose, bobaki si. Tozo lamba bisonyo sotou ensemble. O yako mwana ke tchape eloko boy. Tcha eloko boy. Eza yi kaka, tozo lamba bisonyo so ensemble. Yango wana na chaka pe pilipili nanga pilipili na chaka toujours mi balé ndenge bozo mona donc nazana moko ya vert moko ya rouge yango nde ezo sala ke tocha na kati parce que tolinga kolia pilipili kaka o basi balambi soke za pilipili to tout ara pilipili te pilipili na biso ezala ka toujours tolambi yango na kati ya biloko yango nde to sepela kanango. Bon, si quoi, tozo tcha na biso, lisusu feuille de laurier. Oyeza feuille de laurier, ne bozo mona. Toche feuille de laurier na biso. Na tcha ka toujours, na tche feuille de laurier. Et, yango wana ezali kati ya biloko na biso ndenge bozali komona. Siko, il faut qu'on bakisa moi mungwa. Pona mungwa na biso, na kocha mungwa ordinaire te, na kocha épice oyo ya biftek, ndenge bozo mona, épice ya biftek, yangonde na kocha nangangwe ebele te, na kocha kaka muke, parce que soki toche mungwa te, ekoza na goûter épice oya biftek ezalaka na mungwa na kati me yango wana na kotia kaka muke juste pona kolongola gu ya libaya donc gu ya biloko ezanga mungwa donc comme ndenge bozo mona mwa mungwa ka muke yango nde na tche ekoki nango. Bon ngai na lingaka yango pe ya pembe. Et les cas pilipili. Oui, mama voice. Tolinga kango ezala vraiment ya ba sauce tomate te. Tolinga kango ezala vraiment ya pembe, pembe. Mais ce qui moi tomate ezali tomate ya muke. Tomate ya mingi te. Tomate ya mingi te, tomate moko ya muke ka.
Si ko toko baki sa mai, ya toko baki sa mai na biso, to couvrir avec de l'eau. Nena che mai. Ok, na che mai, si ko na zo baki sa huile nanga na biloko na biso. Eza huile, donc l'équivalent d'une demi-tasse d'huile na kati. C'est tout. Donc na che biloko nyonso tout esengeli to tcha na nini na biso na mabumu na biso ya ntaba ona sangisi na mwanda mbwa jigo muke yango wana nde eza boye sikoyo nazali ko pelisa moto nanga donc nazotika ngo na moto ndenge eza boye eza na moto nafungoli moto muke muke malembe malembe ekotoka ekobela soki proposition ya eloko msusu ezali bino bozawa na kaka tozali kolamba biso nyonso tout ensemble ngai ngai na zungu e pilipili na mungwa kele mbote mingi ah mama info komi na kikongo mama Patmos alobi mama mbi suka na bilia oui suka na bilia mama Patmos ndenge za boye ezali nde suka na bilia na biso donc ozei na biso wana eza ozei tolamba kango na ndenge moko kaka ya simple na ndenge ya simple ezala nango compliqué te bino moko yebi ngai ngai ndenge balambaka ngai ngai eza nango eloko ya mingi mingi mpenza te donc ngai ngai na biso yango oyo ndenge bozomona awa naza na mwa ndambu ya ail en poudre c'est de l'ail en poudre yango nde nazotia na ngai ngai na biso yango nde natie sikoyo naza na nini oyo litungulu na biso nazopusa nzungu litungulu na biso ezali nazokata yango mpona kotia na kati ya nini na biso comment on appelle ngai ngai na na besoin ya litungulu mingi te donc natiaka ngo natiaka matungulu ango ya mike mike mpenza te ezali matungulu moko nazokata kaka ndenge wana mwa minene kotie na biso kaka na ngai ngai na biso mpona koakompagne biloko na biso oyo tolambi lelo et ça la différence au lieu à colliera ba pondu tout le temps donc ni na biso yango yo dans matungulu o na kati donc on azotia matungulu na kati et voilà ok c'est ça na chepe matungulu na kati nazo bakisa moi huile avec un peu de tomate broyée, c'est tout. Et ça n'est pas tout ça là, ngai ngai. Et ça rend un peu moko simple. Et ngai ngai, ça est loko compliqué. T'en as fait un peu d'huile, ngai ngai na biso. Bah oh, bah là, ngai ngai différemment, beaucoup ma, toujours là ensemble. Ndenge ngai ngai na biso ezali nazali kobakisa tomate nazotia tomate broye bon ndenge bozomona tomate yangoyo ezali tomate broye yango nde tozali kotia na ngai ngai na biso nazwi mwa lutu
moi lutu ya tomate na che na ngai ngai na biso nazo ba kisa muke lisusu na che lisusu na ngai ngai e koki na yango nazo fungola moto na nga bon ngai ngai eza wana bon na che mufiniku parce que yango ezala na tendance soki etoki ezalaka ezokende gauche droite ezopanzana ezali kosala koeklabousse gauche droite ekoki kosalir makasi nde yango wana tozolamba biloko toche na kati ya nini na biso yango oyo soki eloko oyo toche te oyo efalaki tocha bolobi tobakisi eloko oyo ezangi bon biloko na biso ezali kobela yango tolambi lelo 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 ezali mokolo ya samedi babalibi esid ebandi koya donc il faut boyeba ke tozopasse na mode ba repas chaud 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 il faut à chaque fois tolambaka toliaka ndenge nayebisaka bino tozalaka na habitude ya kolia na ndako ya kolamba mpe na ndako non seulement ezali bien mpona santé na biso ezali mpe bien mpona économie pe ya biso au lieu ako dépensaka mbongo libanda tout le temps kolia na ndako ezalaka mpe économique donc yango wana nalingaka ke il faut ka préparer na ndako bokokende ba restaurant de temps en temps mais mokili oyo eza makambo ebele eloko okolia na restaurant okoki mpe koyekola ndenge nini ya kolamba na ndako olambi mpe bolie mpe ata occasion spéciale ezali ata ndenge nini ekozala nango kaka très bien mama na biso espace congo alobi kaka bongo mama voice alobi ngai nalingaka biloko balambi na ndako oui mama voice biloko balambi na ndako ezala kitoko mingi okosala babiloko na yo moko mama voice alakisaka biso ndenge ya kosala bambisi ya okauka alakisaka biso ndenge ya kosala baju tomonaki lelo epa ya mama moseka mama na biso asaleli biso babenye babeng donc bisika oyo okoki kobwaka lisu lelo oyo tozali na baplateforme ya bareseau oyo ekoki kolakisa biso ndenge ya kolamba eloko nyonso toza nango mposa eza na eloko moko oyo natyaki te na mabumu na nga nazelaki bokomela nga me bokomi te eloko natyaki te ezalaki matungulu matungulu yango oyo yango nde il faut nabakisa eloko na biso oyo natyaki te donc yango nazotya matungulu na biso na tye na kati bon biloko na biso ezali kokende malamu kokende kitoko mingi ezali nango simple mpona accélérer mpona ke etoka noki na tye couvercle même à travers couvercle ezomonana parce que mingi banzungu na nga couvercle nango ezalaka transparent en vert yango wana ezali kotoka tozali kolamba elongo
Ouais, biso ya lelo tokoli angona. Tokoli angona fufu. Tokoli angona fufu. Mama info a lobi bakisa. Ah, mama info a lobi na bakisa tanga wisi. Ah, ok. Mama info a lobi na bakisa tanga wisi. Bon, toko bakisa tangawisi parce que zali recommandation ya maman info. Tangawisi yango yo. Donc bopé sanga temps ya ko préparer yango na roya ko bakisa yango na kati ya biloko. Maman info tangawisi yango yo na ko bakisa yango. Maman info alobi to bakisa tangawisi. Toba kisa tangawis. Heureusement que tangawis pesa ki nanda, kusoke za ki nanda kute na linga ki na pola. Na linga ki na pola. Mama info na linga ki na pola. Yangwana to somba kaba. Ingredients na biso, nyo sotou il faut ezal. Mabumu ya biloko ya kati antaba eume la kanangote. Eume la kanangote, ezan ango eloko moko rapide. Eh, Papa Global Moscou, bonsoir, merci beaucoup pour la présence na yo. Papa Global, ndengo zomo na boeza makusa moko express en direct. Tozo lamba biloko ya kati antaba. Yango wana tozali kosala lelo na siri yo pe kuna na ndaku mama alambelaka yo biloko ya kati ya taba. Yango wana mama info apesinga musala ya tangawisi. Mama info siko tangawisi yango lingi na cha ndenge nini. Na cha tangawisi ya konika ubien na cha tangawisi na presse yango kaka ya jus. Mama info komelanga. Rien baebi yango te mindele oyo. Mindele oyo. Ya jus wapi. Eh hey, papa global papa nanga yo kenda yo kokota na na mundele kuna ba kosale lo soupe au chou na ngombe ba kolia sa soupe au chou papa nanga inyo seza kaka talaka yaka sebene ezo leka nango eh hey, mama na biso voice alobi ata ya konika. Bon, tozo nika yango. Denge mama voice na biso alobi. To nika tangawisi. To bwaka yango. Donc, eko pesa sebene na kati ya biloko na biso. Mwaye ezate. Boyende bien. Na boye biloko ya kanga moko na zo lamba. Na lingi bino pende bozo. Bozo gide. Lamba boye, bakisa boye, sala boye. Resultat eko pesa wana. Eh, ataso yi libale kufi, eza bino, eh? Bino batu bo, gida ki nga bolo baki cha bo, cha. Ay, tozo ni katanga wisi. To baki sana biloko na biso o, eza li kotoka. Eh, nga inga ina biso pe yangoyo. Bozo muna nga inga ina biso pe ezo toka. Très bien, calme, simple. Na ebisa ki bino ngai ngai yangoyo, na sale laka, ozei, oya, na somba ka yango, na somba karton, na chena ndaku, na somba ngai ngai ya makasa te, na lingaka, o makasa, na yunga kango elengi, eza na gu. Na zo sala publicite te, ma, ifo na la kisabino boye ba eloko nini na zo sale la.
eloko nini na sombaka eloko nini nazali ko utiliser nde yango wana bon. Bilon, on a vu ces autres cas. Merci beaucoup na présence na binonyo surtout. Papa global mboka ya banoko ya bankoko. Biso awa nganga ya bongo ezate. Mais bino kuna nganga ya bongo ezate. Maman voice ezo uta na Belgique. Tal. Bakomia Belgique. E uta ka Belgique. Eza produit ya Belgique. Et où t'as qu'à Belgique? Tosson bakayango, toliaka, tolinga kango makasi. Donc, européen sa dernier de Seben. Donc, yé papa global, aliaka te, yé photo team de la yé, ta moussous na poste. Tosson le la yé colis express, y'a bilor à colis. Avant, ta team da yango, photo congelé. Avant tout ça, bien bonjour comme quel est le wana na zone ni katangawisi. Oyeza recommandation ya maman na biso info sans fil. Maman oye a sali la biso politique ya ba maman. Ma chaîne na ye. Bon. Nazali ko bakisa tangawisi. Naniki yango. Tangawisi naniki yango. Eza ebele ou bien eza muke. Eko ki boye ou bien dengeni. Yango, nachi yango nyonso ou bien nachi andamu. Tangawisi yango. Nachi yango nyonso ou bien nachi andambu. Papa n'a biso global à l'obina tchatangawisi nyonso. Donc, tozo tchatangawisi, papa global à l'obina tchanyonso. Donc, erza recette tolambi biso nyonso tout ensemble à l'obina tchanyonso. Na tchanyonso ndenge bomoni. Papa global à l'obina tchanyonso. Na tchanyonso. Et voilà. Là, on a biso ezali kobela. Ezali kotoka. Papa pe alobi, papa pe abakisi. Alobi tocha tangawisi nyonso na kati ya mabumu antaba. Yango ndenge bozali komona ebandi kozwa mwa forme na kati ya nzungu, c'est-à-dire ekozala mystique na ndenge bozali komona tozo lamba yango en direct. Na bino nyonso tout tolinga kango ezala ya pembe tolinga kateke e monisa biso pasi sukolo toye kote oya nzungu na biso ya ngai ngai ndenge bozo mona nzungu na biso ya ngai ngai yango papa global tozoli yango na ngai ngai ndenge zo mona ngai ngai yango yango ndenge na yebisi bino yango eza soke zo toka ebandi ko sote. Yango na lingaka ezalaka na couvercle likolo. Et voilà. Tozo lamba ba plan. Ya bien. Donc soki ngai ngai na biso ebeli tozo tcha fufu. Tokotcha zungu a fufu na
na moto kala mingi te toli yango na fufu ou bien toto kisama kemba papa global a lobi bongo bien pona mu Congo. Papa global a lobi osali yango ndenge nini. Papa global tala ngai ngai ya ba boîte yango eza ya ba boîte hein kombo nango yango ose otala ngoku na Moscou soko fungoli ba boîte oche yango na kati ya boîte ya nzungu ozwi mai oche na kati ya ngai ngai mai belete ozwi matungulu o kati kati matungulu na yo bele o tche na ngai ngai. Soko za na mwa ndambu ya ai, o tche pe na kati ndambu ya ai, awa to tche ki ai en poudre lelo. Soki pe ozali na mwa pilipili na yo, lingi pe kocha, o tche pe na kati, o tche mwa pilipili na yo. O tche mwa wil na yo na ngai ngai. Donc, esili papa na nga global, ata mundela yebi kolamba te yo moko milambeli plan na yo osali na fufu na yo. Donc oko somba ngai ngai ya ba boîte ata e pa na bino kuna pe ezali. Mama Still Bella LKB bonsoir. Merci beaucoup pour la présence na yo tozolamba biloko akati ya ntaba. Ndengo zo mona wana ezo toka ezo bela ma tozolamba ngo ensemble ezali recette o batu nyoso tu ba participer. Oya lobi cha eloko boy, oya lobi bakisa tangawisi, oya lobi bakisa mungwa, papa global ya lobi cha tangawisi ebele, eza malamu pona mukongo. Donc tozo lamba kaka ensemble, ezo toka, tozo kende kozela yango kaka po ebela. Donc ngai ngai yango yo, denge bozo mona, ngai ngai yango oyo, denge bozo mona ngai ngai yango yo, komise bene, très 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 bien. Et vous allez kitoko makasi d'ici 5 minutes na longo linga ingai toche to remplacer na nzungu fufu mamo se kalobi il faut ko liango na fufu na fufu ok tozola mbela ngo na fufu te mama voice tozola mbela ngo na fufu yango nde eko nga na si na toni na nga kaka papa bonheur awa ah soki oye awe pa mama mbi na ba live oyo tozoli en direct donc il faut tonda tozo saela ngona fufu kala mingi te tozo tia fufu maya fufu na moto donc toko sala fufu to lambi fufu après bokomona ke biloko na biso tokolia donc er moko boy na koyeb sa batu nyoso ba sokola maboko donc balia na bango damage c'est grave mama voice awa walelo c'est vraiment grave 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 donc ma cuite ezo kita awa ezo kota awa et terrible et terrible terrible. Bomoni ngai ngai na biso ba mama nembo lamba ngai ngai bomoni ngai ngai kitoko kitoko makasi ngai ngai oyo bosi imagine kak c'est simple mabe nango yango wana elingi ko sauter okende partout bon. Maman Info, merci beaucoup. Merci beaucoup. Maman, il y a politique, il y a ma maman. Sikoyo, nazo bongisa nzunga mai, nacha mai na moto. On a ça la boule nationale. Bon, ngai ezaka nango na problème te ou me la kanango te et si pona nga et si ebeli nango
to tchango na mupanzi kuna awa wa to remplacer nzungu na biso nenge bomoni to remplacer ngo na mai yango poto sala fufu na biso otokolia na biloko oyo tolambi na mukolo ya lelo ba bon. Nazo cha ouvercle Fona cha mufinuku pona etoka noki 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 mai na biso fufu na biso ekota ba to che mufinuku po mai na biso fufu etoka soki etoki etoki to lambi fufu to lie fufu na biso Papa global ngai ngai, ocheka kana nzungu, obakisi mafuta na yo, obakisi mungwa na yo, soko liaka mungwa, oche pilipili, oche litungulu, oche mamai mke etoki nango na moto, eume lakate, esili na yango, olie na yoza nango très très bien. Yango wana uzomona tozali kolamba na biso o biloko na ya biso ya kati ya taba ezobela na yango ezotoka na yango yango eotoka jusqu'à la dernière minute jusqu'à la dernière minute ezotoka na yango tina ya kosimba yango ezate bon tozo sala fufu denge to votaki Ya, yeah, mama stile kabe, masolo eza kitoko mingi. Tozali kolamba lelo, tozali kolia. Soki bosolo li politique, apre kosi li sa politique. politique e bimisaka makanisi nyonso tu, ifo bolia, to uti politique kuna epa ya mama na biso info, alobeli biso suko, ifo tolia nan. Bukula bwanteka mama. Na biso emission moseka. Bukula bwanseka. Soko ozana eloko yebi kolamba te. Soko kepa ya mama moseka. Oko zanga te. Kunande oko kuta baresete tonda. Epa ya mama emission moseka. TV. Baresete zali. Papa global. Bukula nde za fin. Boule national. Yaonde si sara makambu. Donc denge sa boye mai na biso ezo toka kala mingi te. Donc tozo balu sa fufu na biso. Eza eloko oyo batu nyonso tu ba bote. Na mukolo ya lelo. Yango nde tozali kolia. Na fufu na biso. Soko lingo sala potopoto ya fufu na biso liboso osali na fouet ozu fouet na yo oche nango na kati ya mai ya moto ozo balusa eko evite ke sala bambuma fufu eko sala bambuma mbuma te c'est ça soki pe ozana technique na osale laka osale li na yo yango pona ke fufu eko ma ya bambuma mbuma te Pona batu nyonso tu bameka kolia eloko kitoko.
yango wana biloko na biso ezali kotoka. Yango nde force kilo. Eh, mama still bella. Na mwa malili moko ha. Ah, mama bella, soki olie boye sima na ngozi mwa moko ya malili. Omeli na yo ekitisi yo. Hein? Oyo ki elenge, o lebi en tout cas vraiment, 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 vraiment na yo ki goût, na yo ki vraiment ke non. Na outi ko dame, donc makasi. Hmm. Moi bien raison en go, et zo zo moi pio. Eh. Bande ko nanga na melaka bière, mais na melaka bière sans alcool. Na melaka nino yo. Masanga oyo eza na alcool te na melaka bière sans alcool. Nazara vraiment mouti ya ba jus te na melaka ba jus te donc na kufe la ka ba jus te na yoko vivre na ngai sans jus na melaka jus te na melaka mai mingi à la place mais soki na lingi na mi kanisa na mi sepelisa muke na melaka na ngai bière sans alcool. Nénette Sok officielle, bonsoir, merci beaucoup pour ta présence. Ma nénette, oye lelo, oye, yo ye bi herba yaka, yo ye karanatan ou biloko elinge bela polia. Eh. Lelo tozo lamba, nengeza boezali, eh, nino yo, mabumu yantaba, nde tozo lamba lelo, to lambi nanga ingayi. Tokoli angona fufu mama nenette. Donc mabumu na biso ezo toka to chaki ba epice nyo surtout roza mama oyebi ba epice to chaka to chaki muscade na kati to che matungulu to che mwa tomate kaka muke to che pilipili to che muscade to che poudre d'ail to che poudre d'oignon donc ndenge za boye ezo toka na yango to lingaka ngo ezala simple. Toche ango pe na mbuma ya pilipili mi bale, toche na mwa, wil na biso na kati, ezo toka nango. Tolamba ki pe nga ingayi na biso, eza nga ingayi ya babwat, o na sale laka, ozei, denge bango moko ba bengaka. Eh. Mama fo isa lobi, mama elkabe alela mwa kopo. Mwa kopo eza laka bien, mwa kopo eza laka tre tre bien. E voilà. Ya fufu e wume la rate, ma ina biso e toki, hein. Ma ina biso e toki, siko yo, tozali ko sala fufu na biso. Fufu yango yo, tozali ko sala potopoto. Et voilà. To sali poto poto na biso ya fufu. Ndenge bozo mona. Biloko na biso ezo lamba ma. Bon, yango wana ezo toka. Badi na biso ezo toka. Ndenge bozo mona badi na biso ezo toka pe mbala moko. Donc tozo balusa yango kala mingi te. Donc yango nde ko sala ke ezali eloko oyo ezo complété oyo ya biso ya poko ya lelo mukolo ya samedi bobeta ki kayu toute la semaine bosala ki misala donc samedi na dimanche soko za na ndaku eh maya fufu ese toki na chepe potopoto na kati nde bozo mona na tika ngwe toka toka bien pona ke fufu na biso ezala kitoko ete bate. Na moni yango eze ebele parce que toze ebele. Er na lamba ka fufu na zo filme na lamba ka ngoka ya mwa quantité ya ebele. Bon. Est-ce que bino tango bolamba ka fufu siko ebele, quantité mususu yango bo conserva ka ngo ndenge nini? Parce que nga na zwaka quantité mususu ana na tiango na frigo. Ya yeah, mama Patmos alobi kolamba kitoko oui tozo lamba mabumu na biso ya biloko na biso ya kati ya ntaba yango oyo ndenge bozali komona
Oye zali bilo komo oye elamba mine bozo mona boye batu nyoso tu ba pesi ide na bango ba pesi apor na bango yangonde toko dame kala mingi te ezo kende kobela na yango muke muke hein c'est ça fufu na biso yango wana yangonde tozali ko balusa yango sikoyo tozali ko lamba yango parce que tant oye toki et koki nango et koki makasi koki makasi mingi bon tozali kolamba kocha awa kufuna biso et voilà ba mama nyonso bayebi ndenge nini kolamba ka fufu bayebi yango. Voilà, ils ont 5 à moi. Ma foufou mouketo bakisa. Et voilà. Il ne faut pas écho ma makasi ming. Pambate et voyage au pèse abisso. Hémorroïde. Et voilà. Ce qui n'a pas mis à niveau 1, n'a l'ongola foué nanga. N'a zin zete à foufou. N'a zo balusana yango. Avance bomoni yango oyo nazo balusa oh fufu na biso ekoki eza makasi mingi te ya makasi makasi epesaka pota ya libumu epesaka hémorroïde donc il faut ezala bien ezala pete mingi te makasi mingi te ezala kaka sur mesure. Et voilà. Donc, oh, boy, ce que Zangi m'a cassé au Bengi, papa bonheur. Papa bonheur a connu pour balancer là, yo. Sans problème. Biso ebeli tozali kocha yango na kati ya sani sani na biso yango oyo oyo tokocha fufu na biso bon. Et voilà. Et voilà. Fufu na biso et belli. Et on a mal à l'icamna moutouté. Et tu n'as l'ica à l'eau, on a bu soya en tabac, et zo bella. Et on est topo. Eh. Beaucoup là. Boule nationale et angoy. Et ça y a ko bella, et ça bien. Donc, y a on est topo dame en ango. Bilo on a bu so. Eh hey, papa bonheur, ce là déjà ma boko parce que moyen zaté. Eh hey, maman espace Congo yaka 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 parce que ce qui au meli moyen été.
Maman voit ça le bien collé à 5. On est en mouké. Maman voit si Liana yo tango zana na bomoi. Et rozana na bomoi. Liana yo nengo lingi. Toko dame yo zali. Toko dame. Si quoi te focaliser awa awa. Hein? Bogota a ba vrai plan. Hein? Ba vrai plan na biso yango. Eh! Eh, hey, bon, tu vas qu'on s'opana. Ma vrai plan, a biso yango, nenge zali. Ah, zali bloko a kati an tababande konangai. Nenge bozo mona kaka boye, lelo nde lelo. Ah, batu bako betango dada. Fufo bako betango dada. Mama nene ti ya kambangu. Oya zana tikete ya so jet privé. Ah, mama voice alobi oye kokate. Ah, tolamba ka elongo, kolamba ensemble ezali esengo makasi. Papa bonheur, yaka noki, kimambangu. Zo autoroute katisa, katisa pont. Katisa pont, katisa maïs, yaka noki noki. Mama voice mbote. Eh, hey, bilo kwa kati an taba. Ah, to lambi lelo ensemble. Na papa global pe a bakisi alobi mama, bakisa ni no yo tanga wisi ebele nyon sowa na tchaka. E wo sa yi sapo na mukongo. Ba mama voice bakisa, ba mama info koto yo. To sali biso nyonso tu pepe suku oyo ya pembe ya biloko akati ya ntaba to lambi na ngai ngai eh bandeko na ngai bandeko na ngai eza ya kobeba eza ya kobeba bandeko na ngai. Oh, si quoi, ça l'ingai ngai na biso. Eh, ngai ngai. Bino mo bo mona indenge to lamba ki yango. Ngai ngai na biso yango. Toko ti yango ka nyonso boye. Ndenge okende nango, ngai ngai oh. Ndenge okende nango likolo ya mesa. Ngai ngai yango. Ba tu basi ba bandi déjà ko sokola maboko ba il faut basa la footing bo sa la footing de manière à ce que estomac et se vider malamu po bo remplaçant ngo na na badi. Mama info lo bitika polele po to mona bien. Mama info na comprendre tena tika nini polele po mona bien. Ah, ah. Tozali kolamba. Ah, nala kisabino taba mama espace Congo. Bilo kwa kati an taba yango. Bomoni, hein? Bomoni ndenge bilo kwa taba yango, mama. Nabiso espace Congo, bilo kwa ngo. Eh. Denge mama nabiso voice a lobi. Lamba yango ya pembe. Tolambi yango ya pembe, soupu ya pembe. Ne bozo mona bwana yep sakabino soko za na cuisinière nayo ezali ya vitro céramique ata biloko ezo sopana pendant ko zo lamba ça ne sert à rien ya koela ko sokola ozo bebisa zela kaka soko silisi soki plaque nayo e refroidir si manangonde o sokoli yango donc biloko elamba mi awa ezali mystique mystique ne boza ko mona ka boye. Nebozo mona kaka boye, kaka boye, kaka boye. Tozali wana ensemble. Tozali biloko akati na biso ya ntaba, ezali ba trip. To tiena mwa ndambu ya mwa musuni muke, na mwa ndambu ya foi, to lambi yango,
to sali soupe na biso ya pembe ndenge mama na biso voice alingaki to sali na fufu na biso ndenge mission moseka recommandé à lobi yango il faut kaka fufu to sali na mwanga ngai ezawana bino moko boye bingai ngai na musuni ndenge nini ezalaka he ngai ngai na musuni eloko na eloko ezaka na eloko na yango dernièrement to sala ki ndakala na pondu donc il faut boye ba soko lambi ndakala ebonga na pondu ngai ngai ebonga kana musuni ngai ngai ebonga kana mbisi mususu pe ba mbisi ya ya mai ngai ngai il faut boye ba ndenge nini ko sala mélange wana Biloko na biso yango yo mama voice alobi tika nzungu polele oui mama voice nzungu eza polele ezali kotoka dere bomoni et réduire na yango na lamba kananga na za mutu na mekakate soki ka na moni ke e umeli ezutan ndenge ezutan ensemble biso nyonso tout Ke, otika nini polele kasika kantaba mamandi. Misusu, il faut okanga po, sinon ke soki o. Mama, il faut. Kakantaba. Misusu, il faut okanga po, sinon te soki o la kisi toko pakata. Maman info sans fil. Maman voice TV, maman Patmos cité de gloire. Bande konangai nenge bomoni. Biloko na biso. Na mai ezo kauka na ndenge zo lamba ma. Taba na biso to tiango na moto. Maman Kimia Sarah, bonsoir maman. Merci beaucoup pour ta présence. Maman Kimia Sarah, lelo tolamba biloko akatia ntaba. Maman Mécanique Z, bonsoir, merci beaucoup pour ta présence. Tolambi biloko akatia ntaba ndenge bozomona ekomi na suke zo bela. Tolambi na fufu, tolambi na ngai ngai. Yango nde tokolia na mukolo ya lelo. Mai na biso na kati ya biloko ntaba ekauki mais biloko yango eza na ba intestin te donc ebonga ke eza na ba intestin olambi na yo yango otyena mwa pilipili eza kitoko makasi ndenge tolambi lelo na sepeli mingi ndenge boye kosoutenir ngai comme d'habitude bozalaki ebele Boye ko soutenir ngai. Tolambi ensemble. Et biloko na biso ebeli nazo sepela mingi makasi ndenge nazo lamba en live. Nazo mona ngo très bien kitoko mingi makasi. Ba ide zo kota. Ba suggestion zo kota. Bande ko bazoya. Et nazo sepe la mingi, Babylon on a biso ya kati antaba, eza ya kobela, nenge za wana. Toche, yango, sikoyo, tozali ko chango na kati asani. Pour nous faire la dernière service na biso ndenge bozo mona yango yo il faut que longola ka ba feuille de laurier et réseau kende na mesa ndenge bozali komona na pepe soup na biso de yango oyo Bobo sana teke to sala ki pe na pilipili yango. Oche pe pilipili yango, il faut être visible. Comme ça, ceux qui m'ont assez servir,
amona ke pilipili ezali pona ke mutu aya kolia pilipili moko akanela ki kolia te donc il faut ezala visible soko lambia ngo mobimba ikotika la kaka mobimba donc ndembo zo mona yango bomoni basani na nganyo soza pembe basani na nganyo so kokani tango zali ko servir il faut basani nyo soza la ndenge moko. Donc, basani est à la forme ndenge moko. Donc, ce qui a taille que c'est ni ba couleur, mais est à la même modèle. Yango pe misupe est à la rape kitoko. Yango bomoni biloko na biso, oyo tolambi lelo. Yango. Tozo longola zungu na biso na moto. Hein? Biloko na biso, ndenge tolambi. Sikoyo. Nini yango na fufu na biso yango bomoni yango nyonso yango fufu na biso ezali biloko na biso akati ya ntaba ezali hein nini na biso ezali na oyo nyonso ezali donc tokolia yango ekopesa se bene na ndenge moko ya kitoko donc tokomema biloko oyo na mesa pona ba oyo bakolia sikoyo nga moko na yebi ndenge ya kosala te na nga kaka na présenter le bino yango na résultat final ndenge bozali komona nga nga yango yo e oyo biso ya ntaba yango oyo pilipili ezo mona na soki mutu alingi kolia yango te o tika na ye nga nga ezali fufupe ezali donc bon appétit na ba oyo basokola ki maboko bon appétit na bandeko na biso nyonso tout na sepeli mingi ndenge boyo ko soutenir ngai to silisi recette na biso ya lelo prochainement to kolamba recette mususu ensemble nazo sepela kolamba kana nga en live na bino nazo sepela ngo nazo mona ngo kitoko makasi. Merci beaucoup na mama na biso émission Mose Kapo na soutien na na présence na yo. Merci beaucoup na mama na biso espace Congo. Merci na mama Style Bella LKB. Merci beaucoup na mama na biso mama Kimia Sarah, na mama na biso Soki TV officiel, na mama na biso Chani, mama Patmos Cité de gloire, papa na biso Bonheur, papa Global Moscou. Bande ko bozalaki ebele boyaki ko soutenir ngai makasi ndenge kaka bomoni ndenge zawana donc muto akose servir alie na ye fufu bo mekana ndaku bokomona ke ngai ngai ekolekana kitoko biloko pe ya kata ntaba ekolekana kitoko donc ezo senga nango eloko moko ya compliqué te donc tokolia na biso mwa fufu na lambi yango eze ebele. Na lobaki boko melangai ba fufu na bino soki neti fufu na bino ezebele bo bomba kango ndenge nini wana fufu ezokita moko ebongo tango na wana kolia mutapeksa apusa na pembeni te president aliaki yango lelo president azolia lelo vraiment nazo yebisa bino ke oyo boye ndenge kaka bomoni boye yango nde resultat ya biloko na biso to lambi na mukolo ya lelo yango wana fufu na biso ngai ngai na biloko ya kati ya ntaba donc eza oyo vraiment tosali na recette ya lelo na sepeli mingi na ndenge boyaki ko soutenir ngai na sepeli mingi na présence na bino en tout cas merci beaucoup mama voice mama info mama Kimia Sarah mama espace Congo mama cité Mama Patmos Cité de gloire, Mama Chani, bande konyo sotou, oyo, baiki ko soutenir ngai lelo, papa na biso global, papa na biso PF Bonheur, papa national. En tout cas, nazali ko souhaiter bino, en tout cas bo passer weekend ya malamu. Soki nzamba bateli biso, tokomona na prochainement. Poto lamba lisusu ensemble, soki bozoya na émission nanga na zo lamba. Boye pena idée o lobicha eloko bocha eloko boye. Lobaka ka eloko aneza ananda kote. Nazo mwona ngo kitoko makasi tozo lamba elongo. Merci beaucoup. Natiki bino pona lelo. Wana ekomi mbala ya sima. Bye bye.